Telema, tolobela mboka ye. Wole tosura babimisa na poasa. Ba député to votaki, bazo salarien, bazo salarien. Tokele la funa, bazo salarien, bazo salarien. République démocratique du Congo, ils ont mboka moko hospitalier et ambaka mutunyo surtout batu o bayaka kuchiapoa to kusunga n'importe quel secteur pour l'intérêt à biso autochtone to peuple congolais. Il y en a d'autres, il y a d'autres politiciens dans ce pays. Bafuta mbongo ya l'État, bazwaka makoki ndenge na ndenge, mais canalisation ya makoki wana ba musu bayiba osale la ngote. Les autres préfèrent bazana banda ko ebele. Et quand je vois à Kinshasa, au Komona Mutumoko a eu $200 sombi, des chassés à sucre, 3 chassés à Banjenik, à Zubo, à Ken Orphelina, Mobaki à Kabi. Mutuna na mituna chaque jour. Au Kabi pour na Mukolo Moko. Au Kabi, Barfele Mukolo Moko, Liena Bon Mukolo Moko. Et 364 jours, M. Etikali. Est-ce que Mitouna Barfele, on va vendre? C'est juste une question de savoir. Je suis à Gemena, dans la province de Sud-Bangi. Je suis à Caroline, Azali canadienne d'origine. Aya Mwakala Awa, Kouya Kusala Musala, na Ophelina Moko, Yabana Abatu Mwindu, Ophelina Moko. Ozo Sala passe, Ndamo et mon enfant Nanabi. Moi, je suis logo de qui a vendre na Gemena. Non, on peut voir ça qui est écrit aux ala parce que nous, les Congolais, on a toujours l'habitude d'interpréter. Et cause à la monnaie qui minérée qu'on a et cause à la bourse. C'est toujours comme ça avec nous. C'est un discours faible. Et voilà. Maman, moi, si toujours solo na ito betane biloko. Boye batina ni ayela kia. OK. Boni. Malam boni yo. Non, ngapina malam. Kimezali. Bon ma casse zolo banete do banga. Na banga te. Zala l'aise. Zala vraiment l'aise. Zo beta pinda biloko bien. OK. Okoma oza d'origine ya wapi? Na uti Canada. Canada. Na katikati ya Montreal na Ottawa. OK. Azo biloko. Elo ni pour ça pour ya wana. Bon. Oya Kinshasa, oya kuvana Kinshasa te mo kuvana. Non, na eko fana na Kinshasa te na lingi Pekinte, na lingi Gemena, ça bien. Olingi Kinte. Gemena zande bien. OK. Batu nanga bazawa. Batu no bazawa. Ne bana. To mesani a to zui famille a to komi pabo. OK, do lota su Canada te. Sikote. Lota Canada sikote. Non, awe ça bien. Et lo ni ne sala okoma awa. Bon. Liboso ebanti tango na ngana mobile na nga to balani siko to monike to zolaki na to koli na grâce ya Nzambe to koli na privilège siko privilège c'est ça privilège to koli na privilège mingi merci to zolaki na baboti ya biso balingi biso mingi to ziba opportunité mingi na vie siko tango to balani to bibo toko sa enane to tambola totala mokili ndenge ezalaka pe opportunité o komona na toko kende kuna après toko zonga na via biso to sa mosala plan biso kotikala ezaki te siko tango to balani to poni ko kende Tanzanie to sungi ko fungula école ya 6 mois ya anglais to sungi bato kuna tango to zaki kuna na bengi mama Jeanne mama Sabuli masi ya Sanguma na bengi po ya zaki partner ya papa nanga pasteur pe bazaki osunga orphelinat nae siko tango na bengi majane na mama tolingo ya kotala orphelinat na yo andimi abibo ya fone enane na vite enane zatang molai to ya 3 mois siko toye metango toye to moni mosala zaki bele pe bani bitike bazaki bele pe ezwi motema biso to et toucher motema biso siko to bibo to zonga Canada soki ba porte fungoli ke to koki ozonga to zonga pa to sunga mama
po tomoni pe motema na majane azaki kosunga bana nyonso pe tomoni ke tolingi koyekola ndenge ye azosala siko ye pe tango totuni ye andimi siko tokei tosali mwa 3 mois 4 mois apres tozongi awa bela to nayebi te tosali siko 4 ans so yango wana eza kaka tomoni ke biso tozize opportunité ebele pe na opportunité wana tozaki na bolingo nyonso bato tozaki na ba privilège nyonso siko tokosala nini nango tofanda kaka to nini donc privilège on ozoloba ke totangi tozana ndako biso tozana biso bien tozana famille mais bato mosusu bazangi biloko wana tu siko tokoko fanda na biso kaka boete yango wana tango toye tomoni bana beto me biso totondi na bolingo tokoko pesa bolingo wana epana nani yango wana tomoni bana bele na ngapi na mbongo wana tokoli yango na banani oui pe ngapi natangaki kokolisa bana kozala madame yango wana bi nakoki kosunga pe bana kozala mayele kosunga bango na affection kokolisa bango na mayele na bolingo na biloko boye nabito totikali pito bandi kosunga pe mama jana ya bibiso kitoko na pasango yango wana totikali tilela. Très bien. Ba difficulté ni catégorie lolenge nini ya bana pour fona tuna yo français zamo mungulu lolenge nini ya bana yo kutana na bango no felina wana ofelina sangoma o kutana nango des fois ba compliquer des fois lolenge nini ya bizalele ya ndenge ni ya mabetu ya malamu la plupart ya bana wana bon ponanga na monique siko ozotuna siko non depuis boyaki depuis changement na binoti lelo bizaleli ya bana na bino ezandeni bizaleli ya bana bon eza difficile mais tango toye tomoni bana bazaki bele majane pe asali effort mingi tokozwa bango kolatisa bango kotie bango na classe pe tango toye tozaki na mama ya biso tobakisi pe tosali ensemble pour ekolisa orphelinat mais fondation o atiko na eza kitoko mingi epesi bana espace pour bakola malamu biso pe toye tobakisima implice ya biso pe siko soki oke otutali bana baza kitoko santé okomona ke bazana bolingo en anglais you have light in your eyes ozomona ke bamiso amongo elakisi ke bazana vie bazana esengo bazana batangaka baliaka tokomi famille bazana bolingo. Ok. Bana mususu ba complexe mundele te. Non. Bi ke baza lokola ngai to te balinga ba komo lokola ba mususu ba na mona mundele te mais mundele azobokola biso azolesa biso azosokola biso azozwa baswe na biso bana mususu soki balingi koza lokola ngai bazwa motema na ngai mais toza tous les mêmes. Tous les mêmes. Oui. Yo pozo mona mabete tango ozana bango nyonso mona bana ba condition moko ya mabe ba salite non ko te. Non. Ata mokite. Tango babela ko sala ndi. To kana atanga na kolala na bango na hôpital to pesi bango kisi tu na kosala. Soki babeli to même soki eza kobela moketo pesi bango kisi soki simite to ke hôpital na bango hôpital ya sango ezali bakenaka kuna sans charge sans kofuta bazwaka nini kisi nyonso bien ba docteur baza wana baza bien. Très bien. Assez belle. Oui. Tout ça, moi, de bien, il y a traitement, il y a des fois, ça fait mal. Dans la zone, il y a un chico. Frère est l'autre, bon est l'autre. Mais elle a tout laissé. Dans le Canada pour venir aider. Bano ya biso. Au Bazali, au parents bazo boaka, parents irresponsables de bazo boaka. Ba boaka ka bango. Bazo boaka bana, mais bango ye aye ko andimi aya ko sunga bango. Yo mutozo landa biso je ne sais pas bon dans quel monde na chaîne sur YouTube parce que nous avons le TV. La question que je vais te poser et des fois que gêner yo. Ozana mbongo tu as tout ce que tu as. Et là nous zo sala pona ba fele. Et là ko nini yo ozana poto ozana ba boaka pas ba musicien tout ça. Ba millions so pesa ba bato wana. Osala nini pona ba fele. C'est une bonne question. Et ça comme tout na tout. Oh non. Bon on ne pas osala ba élection. Osoma ba polo pour ba voter. Mais ba fele ozo kantsani pona ba. Ah Caroline. C'est bizarre. Moi, sauf elle est de père. Papa n'a pas kufa. Yo papa ça.
Papa na azali. Maman ça. Moi je suis donc là il faut besoin de l'orphelin. Il faut besoin de l'orphelin. Tu ne vois pas? Yo ça mokolo. Ça encore papa déjà. Ça mokolo très bien. Et là nous au Kanisa pour na bana on un jour. Bon. Parce que maman Sango m'avait parlé une fois. Alors bien dans moi moko ba parents ne ba boire na cimetière. Oui. C'est quoi le bon ba juillet ba adopter les lois en États-Unis na Texas je ne sais pas dans quelle ville mais ba mémé na photo. On a une chance pour na bango tout ba cause chance pour na te. Mais pour ça pour na bango pour ça na ngai pour na bana wana ezake bolibo omoni ozaki koloba ke batu bazana biloke bele bazosoma ba polo ba biloko wana omoni biso tout na vie tozana choix ko salani na vie ya biso siko soki olingi kolandela biloko ekosila enjo ekosila olanda mbongo olanda ndako kitoko basi to nini wana tu ekosila mais loko ekomumela za bolingo affection toza to ba relation tozana na bato siko eloko na lingi pona baneza bakoma bato mais liboso bayeba nzambe bayeba peke tolingi bango tozana affection pana bango po soki ozana courage wana ke moto azasima nanga mama nanga azali to famille nanga azali okokoma moto mais tous les temps soki okaniske bato baza pona ngai te ata ozana biloko koza na esengo te mais ata ozana eloko te soki oyebi te ke bato nanga bazali okozana yo bien siko tolingi ke bazo éducation bakoma bato ba changer mboka mais liboso eza bayebi ke tozana amour tozana bolingo pona bango pe tolingi bango. Merci beaucoup tolingi bango. Oui. Fondation Sangoma. Oui, Fondation Sangoma. Bon fonctionner ndeni. Et andenge ni. Non, fonctionnement nango. Est-ce que bina lisolo na ndenge banda? Ndenge fondation ebandi bona yebi ke wana eza maso majana koko beta ndeki kitoko mais yebi. O ngana yebi. Ndenge orphelinat bandi ezaki mama Jeanne tanga ba uti bitumba ezaki awa bakendaki na bana na bango pe kuna na poto bato ba batela ki bana na ye siko tango azongi pabe kosa mosala pasteur amoni ke bana ebele bazaki na bato te ye pe azangi bana na ye do ba parents beli ba kufaki na bitu oui ba mingi bato bana bazaki kolela nzala siko akoyamba bango na ndako alesi bango pa zongi si bango apa amoni esale mabe bazaki na esika kokende te siko abibo yako abandi ko lokota bango o bazaki na babotite abi alaisa bango be na ndako na ye bilo abandi ko bokola bango ti babandi ko tonga ma ndako pona bango moto aye abi asunga bango ti batongi ofrena wana siko ko banda wana ti lelo azali ko lokota kaka akenda kakoluka bana te bana nde ba okomona bato baye baza vraiment mapasi ke papa akufi ou bien mama aboti akufi atiki bana baza un jour deux jours motolu etikali nyonso mais baza na moto akomelesa bango te ya bandi kolokota bana boye to mama papa baza te bakufi na pasi to nini pe azokolisa bango ti bazo diplôme bakomi bato kobanda na un jour deux jours boye. Très bien. Wow. Wow. Yeah. Eza loko motkete mama zana motema papa sango mpe na yebike azana motema. Yango na ndenge ba pesi via bango nyonso e pana nzame akumisi pe bango. Akumisi bango bato. Vraiment. Na Canada pe ba felineza la. Bo eza bazali mais eza système moins différent za mingi foster care bato bakotaka na ba group home pe babatalaka bango soki loko yo zana mama koki okoko funga ndako na yo yambi mwa bango mibale mais gouvernement nde kosunga yo ndenge yo zosunga bango so eza échange mais ba ki orphelinat eza kuna na Canada okomona ngo te mais bamboka ebele eza pete bamboka na yo emindele ebele yo amo ata na Afrique bamboka mosusu basalaka ba orphelin ba système wana lisute échanger eza mingi ba okomona ba ndako ya gardien azali pe bana bazali pe bakendaka na ndako ya bato mosusu foster care na ibiko expliquer mote mais awa na gemena yo posana ba camarades oui nata ba camarades bele de bangwaka oui baza ibele na bikolo nini za ngwaka ngombe na ibi bango tute te atanda mo yebi ngwaka ngombe na ibi te yo yebi. OK, très bien, merci beaucoup.
C'est intéressant, il faut te découvrir à Congo Karaboye. Il y a d'autres personnes sur le monde mondial dans quoi moi Congo ne pense pas qu'ils aura minéré. Bino mo ba Congo le boyi ba minéré. La minéré. Nous sommes arrivés à la fin. OK. Ah, mais ça j'ai nous opé ça na bana nous so borfene bazo talo na Kinshasa bazo talo na monde la chaîne sur YouTube bazo talo borfene. Ou à couper la papa, couper la maman. Donc, Caroline, Amoutanzalate, ailleurs au Lugambo, on a commenté pour Abotama Kutango, Akuta Nyonso, Nyonso, Mandima Kotika Yango. Mais eux posent moi dans Mokonzi, Olanda quelque part. Vous en moi un pasteur, vous en moi un ministre, il y a député. Des fois, Batata Mino Baï Bambo Mamboko. Na Nyonso Bazoï Bawana, qu'est-ce que toi tu penses pour n'avoir fait? Na Kimbantek, na Massina, na Bumbu, na Selembao, na Kaluka, il y a plein des orphelins. Qu'est-ce que toi, moi, na Mokonzi, mon bozo talangai, t'as le nouveau zappé. Il y a aussi bon, t'as la bino à yélo, on a d'avoir des avants. Aïba, des fois, on me souba Aïba dans la caisse à l'état. Qu'est-ce que toi, l'enfant, il y a Mokonzi, mon bozo, pense aux Kanissa. Aux Kanissa, pour n'avoir orphelin. T'as la mona mouton, et Bila, l'Ongokuna. Et ça, n'a habité pour nini. Nanimito ça l'émission, Nzamba Lingalo Bila Moutumo quelque chose. Tu fais quelque chose pour nos orphelins. À ta jour anniversaire, on a papa sommet un iPad, papa paie ça à $500. Au sommet, il y a un orphelin, on a elo comme moi, il y a quelque part. C'est très capital. $500, on a tout foutu le bango tout classique. Na orphelinat, il y a Sangouma na Gemina. Orphelin, ça combien? 93 orphelins. Aliara bien, nyonso tolea kama matembele abiso bakunde pondu. Bolia nini? Matembele. Na nini? Pondu, kunde, biloko tu tolambela kapona bango. Mais vraiment pona bato baotala, il faut bato bayeba ke vie eza molai pe malamu nyonso ou mabe okosala ekozongela yo. Alors ceux qui osala malamu mingi na vie batu penzame bakokanisa na yo pe bakozongela yo kozongisa yo mais ce que ozosala mabe ozamu pimi ozokanisa batu te ozotia be vina yo liboso ekosuka pe mabe pona yo po ozokanisa na batu te po wana yango wana ezana tina borfele borfele on va ça sous espoir te c'est difficile vie eza simple te vie eza compliqué be kaka ko continuer be koya. Mais ce que tu lis que na yo pa na nzambe ozotia pe il faut luka bato o balingi yo pe bato o ata ozana papa na mama te me bato bazali bakokoza famille na yo pe yo kama wate ozo apiko to koyoka piko nzambe akosunga pe bato ya motema malamu bazali pe bakosunga pe yo ko décourager te ata vie za mola eza comme que biso tout okozwa kaka na vie mais ba perdre nini esengote ba continuer pe ata ozane lokote me bango pe ba continuer ko sala malamu po ko zongela pe bango mais ba banga te nyangwana. Merci beaucoup bogi toli alinga lo banglais na place lingala mais alobi nyeka lingala lingala ngama be volimisanga. Non, Caroline, je te dis un grand merci. N'a pas merci. Maton de Mingi. N'a pas vraiment Maton de Mingi. Courage, Kaka. Ok, merci beaucoup. Il faut toujours tenir le bon. Oui. Pour nous kosunga bayo bazangi. Oui. Ningu ndimi kosunga. Merci. Bo ezape ngamo côté que ngana osunga be kosunga pe nazotika la vide. Tango nazosunga nazoyekola pe na bango nazozwa pe bolingo pa na bango eza échange eza teke o na yeka kangana za motambala bakumisanga te nazosunga me bango pe basunganga eza ekenda ka impoite ezongela pe. Très bien. Merci beaucoup. Mais ngana zo fallait faut ça quelque chose pour nga papa na papa. Oui. Oui. Il y a quelqu'un qui fait un bis na orphelinat. Tu peux sunga yo pe osunga biso. Et on baby c'est là va na orphelinat. On a pas baby. Très bien. Merci beaucoup. Abonnez-vous massivement à la chaîne sur YouTube. Bakinoa Balobi TV. Au côté na YouTube, cliquez. Tala ba témoignage à minen na bo. Na zo répéter. Moi ça vandiao. Artiki Canada pour le minéré na gemenate. Papa bon mutu ya balonga nzala depuis
tant yesu akufika papa bango luminzala donc ba ta pas cité mais tant mutandimi kotika avantage na bilengino soit poto ayao ya sunga ba fene baza pemena yo liana bato bazangi c'est très capital. Oui. Caroline, merci beaucoup. Merci peu. Nzambe apambola. Merci na yo. Nzambe amona yo. Nzambe bakisa yebele et surtout na Orphelina Sangouma. Oui. Il y a deuxième vice-président Sénat Sangouma. Mais Nzambe amona bino sur davantage parce que au bozo sala na ye Sangouma na bino. Ya fungoli nzela pa wana salama. Vraiment. Nzambe apambola Sangouma Nzambe amona yo. Kanga miso sikoza Sangouma na bondela pona yo. Sangouma tiketi Nzambe aka alongola bakaka nyonso zali boso na yo. Amen. Kende liboso Sangouma na kombo na Yesu. Merci une fois de plus, abonnez-vous massivement à la chaîne Abissou YouTube Bakina Balobi TV. Émission Bakina Balobi les la chaîne Abissou à télévision à Kinshasa. Na OMSA télévision de lundi à vendredi. Na 10h juste, na 16h juste. Moi je vous aime bien, votre humble serviteur. De l'autre aux ana Sido Bangi. D'ici là nous allons province et vous allez voisin mais nous allons toujours prendre le bino information fiable et crédible pour nous codifier bino et pour faire découvrir bande comme Congo. Merci beaucoup. L'année prochainement. Merci. Sans oublier les caméramans, il y a le gouverneur de Sido Bangi, Guy Konzamandef. Merci. Au revoir, bye. Gemena toza kaka. Toza na rond-point Petrobase. Ezali moko ya ba rond-point au tracasserie na Kinshasa ba roulage basala eloko te. Awa ba roulage bozo mona onde ba kimi. Ba moni caméra ba kimi. Ba wele la ba bundisaka ba wewa même ata memi moi ça zema ki hôpital. Comme koto ba ambulance ezalité, ambulance ya ba bana Gemena za mingi moto. Ata mama linga bota ba na moto tin hôpital. Le leader politique à côté, il faut faire quelque chose. Na bala ba musicien ba boa bino na Kinshasa ba sala tout, bo sala folie de fois na Kinshasa, mais au moins awa ambulance ezati. Kuna bi eza. Babi kuna bi be ezati. Très bien. Nazo yamba moko balobi babi charger à azali charger l'évolution ya Gemena. Nogo. Boni. Malabu journaliste. Qui m'ezali? Oui, qui m'ezali. Comment on a Paul? Oui, comment on a Roger. Roger. Ah. Aujourd'hui il y a Roger nani? Roger on a rébellion. La relation a été. La relation. Merci beaucoup. Merci. Toza awa. Ni les autres gars game no yo sepela na moté. Bon, zala libre, zala l'aise, beta biloko. Toza akacha Gemena. Kusala mkeboy. Gemena za chef poulier à province à Sido Bangi. Tozali na kati ancien Équateur. Problème à Gemena beaucoup plus za état de route. État de route na Sido Bangi ezali catastrophique. Na kati ya Sido Bangi Gemena lokola chef poulier à province eza ville. Mais route ezalaka en terre bâtie. Route en terre bâtie, donc attends 1 mètre ya macadam ezalaka te. 1 mètre ya macadam na kati ya Gemena izate. Mais otala ba projet ezalaki ebele ba 5 chantiers ba modernité ba projet belé. Projet Tilegelou. Mais ele kabiso na motu tozo mona ngote. Ele kala motu na mopepe. Tozo ba kombo ngo tozo yoka. 5 chantiers les cas ba beta sur combien d'années à tozo 0. Modernité ya tozo 0. Tilegelou tozo kana Kasai. Bongo awa Sido Bangi chef fouli Gemena chef fouli à province. Toza tana ipsio que toza ta 1 mètre terre ya macadam. Donc depuis Mobutu azala. Depuis Mokili Banda. Depuis Mobutu te. Depuis Mokili Banda na ba Belge tisiko. Donc nano mwana amoni macadam boete. Donc yango ezopesa biso mawa lokola toza na kati ya DCT. Donc batunyo so baleka leka na bamwa. Souci ya kochata 1 mètre ya macadam. 1 mètre te. Tonano bana babotami awa ba moina macadam de ezalate. Mais bino ba mikolo bo voja nde bo mona on est la kin. Na kin. To mona on est la kin mais. Loko moko ezate. Epesa biso mawa net toza na RDCT. Toyoki ba Maniema, toyoki ba Bukavu, toyoki ba Kuna macadam ezali. Monde bazo sala. Mais à Zakaka histoire, macadam. Attendez, donc ba chabiso na ba projet attendez.
Bino voilà projet attendez. Ta présent eloko ezate attendez les bakotela biso. Très bien, wana liboso. Rompo tozali awa babi rompo yo. Nde rompo ya tracasserie na province ya Sud Ubangi donc suka na tracasserie za landao. Oui, rompo ezake ba PCR bayaka e mo boye soki mo ba poche na bango ezane eloko te. Bakiti terrain bon sali ba chasse à l'homme papa bazongi omona e mo boye no botika baleka la bango e mo bo omona bakoti côté ya biso koto bake bakaboli bakota na kati ya bakabola omona babani ba baloka discuter bakaboli si pas bazongi terrain babani papa babeti babilo na bango donc ba yiko mona ba moto e uta village te po ba yebi mo ba symbole ya o moto fa uti village pa bakangi alikuwa moto uti village azo banga ba ko récupérer. Donc eza difficile faut bakonzi bafungula miso na makambo wana po eza malamu te po tracasserie il faut mutuaya teka biloko na ye azonga asombi pe marchandise na azonga mais lokola baze ko attaquer ba villageois mingi esa ke moye baya basoka biloko eza te omona baya mingi dimanche ube bakoti na butu na butu pe omona ba accident ba makambo mosusu insécurité moye baya pe eza te donc osenga ke bakonzi bafungula miso de sorte que la police a ça la moussa na ndenge sengeli ce que za mukanda o basengi na l'état batuni mais ça a que batuna ba carte de baptême batuna ba bakanga pe na carte de baptême roulage voilà roulage à tout la carte de baptême bon tout ana comme senga donc mutuneti olela kaka obimisi mikana nyonso tout mais mukanda batuna asuka o ezala raté carte de baptême makangi yo kaka oleki kaka dans le cas de naissance c'est pas yo me deboto na village. Non, c'est intéressant pas ça sur le plan sécuritaire barobi bakonzi na bino musu koto o bazali à la police bakonzi ba service belé babi ba nyonga na pe bato na niveau moins incroyable. Bon, au fait bakonzi peut-être na niveau à conseil de sécurité basala kama misala na bango ndenge sengeli parce que ba service tout ezali gouverneur azali membre conseil de sécurité ane DGM et tout bazali. C'est que pour respecter, en tant que citoyen, il faut respecter le retour à Singapour au Corozana. C'est bon, incompréhension des amis. Au moins, mon tour, bazaina moi si naime baka fondé na ner. Moi ça que fondé na ner ba convoquer mobali. Est-ce que dossier il y a moi si naime mobali ba ko samsa na ner. Au moins moto anyongo baka fundo na DGM. Donc Moutonnier, on va fouler la DGM. Mais DGM a un pouvoir ça me sabat tout. Biso to ebi ka na raison pour la sécurité ba renseignement ya République. Bon nga na za nyonga moto. Est-ce que na déplacer ba borne ya RDC? Na za nyonga moto. Ba tu na nyongo et comme bon yo ba bengo na ANR. Est-ce que na za déplacer ba borne ya RDC ou bien na fingi Voilà la Guinée. Et ça m'a mis à la Guinée. Et ça le maka. Donc toyebi ke ANR domaine na ezali azozo ba renseignement ya République soki bato bakoti na ba frontière to pe problème etali présidence ANR azeko arisi mais on est à ignorance de la population non et vous avez ignorance de la population pas relation de population ta relation to azana relation bien na mokonzi boyaki akumbeli dossier mokonzi pa otala uliata la domaine na ye intervention azotala te azui kaka domaine wana dossier wana koti. Très bien. Chantier Kangama depuis un certain temps. Je pense que le financement à côté où tu as été évité. Les rétrocessions, les années, depuis un chantier à Bachima peut Bakenda, chantier abandonné, donc Kangama, évolution exacte. Il y a étage, Bachima Bakatango, et sous Karaka, à niveau on appelle Baché Charpente et Batolé. Mais ndenge maquette nango ezalaka ndako étage yango ateregreta ekako changement wana eza dit à quoi donc moyen koloba eza te. Merci beaucoup gouverneur na vice ne basa musala malamu bon bazosambisa na bango mais koloba ke malamu to mabe eza ba député nde bayebi po makambo bayokana na ba député biso toyebi yango te ba député nde bayebi po soki mbongo ekoti biso toyebaka te soki pe bimi toyebi te. Donc, moi, je suis malamu to mabe zate. Mais problème à biso c'est que le gouvernement central a talé la biso likambo ya Gemena. Makadam ela tanzoto. Mwinde pela ya kitoko batorshi yo tozo so pela pela. Bala mine. Batorshi ba chino ba cho chao.
bati yango mpo bayoki ke président azoya bon bandaka na bazalaki wapi batoshe batoshe batia eza iso 2 semaines batia ezalaka te lokwa bayoki président azoya bakimi mbango baye kopika batoshe na bango toyebi ke batoshe esisa ina kopika batoshe esisa ina nete kokufa se président azongi kaka ekufa batiela biso mpenza mwinda ya kitoko sinele atia mwinda kitoko atia mwinda kitoko basala biso bahôpitaux bacentre de santé ya kitoko basala yango kitoko de sorte que population asepela mandat Tshisekedi yango yoke na suka tolingi to biso mpe tosentir mpo toyebake ye azalaki motu ya changement toza na kati ya union sacré biso nyonso omona yango na miso eza te toyoka yango na matoi sikoyo tozoka union sacré na matoi ezoleka na bambujimai ezoleka na bakananga ezomata nde eleki kota likolo donc bazozelake biso tosala bitumba mpo bayela biso biloko biso mpe tolingi bitumba isu te mpo bazolanda kaka bazolanda baprojet ezolanda kota bitumba soki mboka eza etumba nde bakeye korealize baactivité mboka eza ya kimia bayiki korealize activité te biso mpe tolingi bitumba te tolingi ka kimia ezala me baya na développement na Sud Ubangi elingi bitumba te elingi développement très bien mais babi mentalité na bino toujours wa britel trop te eza wa makila eza moi makasi nde esalaka ke tozala mwa shosho mais eza te ke tozalaka brital ok boni Jean-Pierre Mbemba président Jean-Pierre aza na Kinshasa na kaisi kuna tusala boye masola suka yango tusala maboko kuna union sacrée wa eza union sacrée makambo yosala ke unité ya pays ekende liboso boni Jali Sebusa pe azala na kini kuna donc bango tu baza bata capital o bayaka à tout moment nde totala makambo soki baye moto ayaka na idéologie na ye nde yango nani aye na idéologie na ye moto ayaka na idéologie oka biso toza na kati ya Sud Ubangi bakonzi bazalaki ebele boni Sangoma oui aza deuxième vice-président ya Sénat azotravaille kuna niveau ya Sénat yango na biso tu ye pas espoir na bino oui ye aza mosali na nzambe azalaki président ya CIM awa ye mpe ayaki na projet ya vision mondiale awa toyebi ye aza mwana mboka nyonso tu ezalaki bango babunda kuna baya nango awa eza lokola totindi bana na bokila babunda mutuna ya suka eza na balider politique mosusu nayebi nango bakomona bango te bango nyonso d'après yo nani mpenza aza na susi makasi ya Sud Ubangi pusana boye eyalo kotala bato te ye moloba kotriche te nani Sud Ubangi eza maître oyo Sud Ubangi oyo bana balelaka mpe ayebi susi ya mboka eza maître Igwe numéro 1 mais babi ezala ndako awa te lopango wana ya papa bango te papa bango te oyo bayebi nde histoire te lopango ezalaka Mobutu ya Mobutu boyoka histoire ya Igwe nde bateka yango bateka pa maître Igwe aréhabilité yango bamaterio euti Kinshasa ye atongi yango eza résidence na ye eza ya papa Bemba yango kuna eza nelanga na oyo eza papa Bemba oyo wana waloba bakosi ezala donc Jean-Pierre Mbemba aza na résidence asomba aza na résidence na ye oyo ke mutu moko alaka kuna te eza ya ye moko bango ya famille eza awa na plantation wa ya famille te bandeko baye bala kuna po eza ya papa oyo ezali c'est bon toyoki déjà toyoki boni José Makila Makila aza bandako na ye bonjour te natuni bandako te natuni boni ye c'est le plan politique na cadre ya FCC tomona ye mpe bon asalaki babiloko na ye eza problème ke ya biloko na ye ozoloba biloko na ye zela tozande population tobénéficie na nini c'est ça te kasi mutuna na nga nde yango wana osoki molobi bien te natuni bon sikoyo tozonga mutuna moko ya important oyo des fois banotable bato ebele bazozela yebisa biso nano mokili mbeta na biso yebisa biso nano zala calme na bagouverneur nyonso baya tokobana Makila mpe aza sien gouverneur yo oyebi bakomona bango nyonso tangela biso mutu na mutu nini asala mpona Sud Ubangi ekende liboso zala à l'aise kozala complexe te ntina ya lelo eloo nini yo filme oyo okuti basalaki
est-ce que filmer ate loko moko okuta basali te journaliste ngamu na tunu mutu yo comme journaliste passe et répondre ngai ndetangi na bango ki basai misala basombi bandako na bango makila salani basombi bandako na bango mo ba ferme na bango baloni mo banzete na bango ya bango ya province wala makila na makila non makila taila sikoyo toza na gouverneur Mabenze de 3 baleki sikoyo bango wana mais ti sikoyo tomonaki taila yaki mais projet oyo pezaki asali mpona population atiaki mwa mabanga na balabala taila mwa mabanga makila mpe ayaki alo na bapelouse alo na pelouse peme ya balongola yango alo na bapelouse mpe na nsima tomoni mpe asalaka mwa rompwe moko mais bandako na ye te bandako na ye solo olobi atongi bandako na ye makila atongi bandako ebele ya ye wana mpona province te oyo aye tondimi ke tomoni biloko na ye mais oyo ya province te donc asala eloko te oyo Mabenze mpe aye ademare solo sikoyo akende nango ntina suka dossier esuki wana oyebi te so bayiba ye mbongo soki mpe basali toyebi te bayiba ye mbongo mbongo ya leta bayiba ye soki mpe bayiba adeklara te mpo bachantier wana ekangami mpo na nini biso toyebi te bachinois bazonga mpo na nini toyebi te soki mbongo oyo bayiba bon la police aza bapesa dossier na police basala enquête mpo toyebake mbongo eyaka mpo batonga mbongo bayiba bon nana yiba mpe toyebi te bon mpo ezokontinue te. Voilà. Non, je vous dis un grand merci. Aux gens le bani zo na ba leader nyonso. Surtout ba leader na bino koto ba boka boneza makazi. Makila na kwena ye, mbemba kwena ye, mutuna mutana kwena ye. Message nini? Comme vous allez mwana ya Sidou Bangi. Mwana gemena. Zala calme tala caméra tala bango. Message nous opesa bango pour na bomoto pour la développement ya Sidou Bangi. Beta bilo. Message na biso za ke baza bomoko pour l'intérêt ya Sidou Bangi. Basangisa makanisi oyo atinda eloko boye oyo atindi eloko boye pour développement mboka ekeni makambo akowela na pamba tolingi te po biso peuple tozozela kaka développement basangana na union sacré batia maboko na union sacré po mboka ekende liboso po tomona makadame union sacré nde tomoni ka niveau na union sacré mboka oyo ebotamakala mais union sacré tomoni ka niveau tomoni mpe batorche batindi mais tolingi batorche batindi éclairage public ya bengo batorche ezopela na ba air soki baye na 18 ekokata to ya air nini donc tozozela ke batindi ya biso mwinda ya solo babongisaka santé bafuta batravailleur bafonctionnaire bazwa basalaire na bango nde mboka bato basepela baekole mpe baekole bafuta ekole toyokaki ke salaire ekobanda na avril yango esili ndoto ya baba avril yango esili ministre tozolanda ye na Kinshasa na radio mpe na télévision avril toyebi te avril yango na 2022 avril yango eza combien mais avril esi eleki babaki salaire bafuta na avril oye azozi avril oyo wapi na 2022 avril yango esi eleki publicité eleka te basala nde soki mbongo ezali alobi mais so mbongo eza te azolobaka ke bafuta na avril yebisa ye ke avril esi eleka population bazwa salaire baenseignant bazwa salaire te na gemena na Sidou Bangi bazwi te avril ezomonana te donc wana ozoyebisa toni mwa baki na Sidou Bangi bato baenseignant bafutami te bafutami nano te avril emonani te babai bakoajoute basalaire o 30% babakisi salaire bakosi awa salaire babakisi emonani te merci na république mpe toyokisa yango te merci beaucoup merci Newaleli salaire Tony Mwamba bale la salaire à Sidou Bangi eza ndoto te oboyi publicité toboyi atandele lobaka polele kelo bezali bafuta bato po bato bazoyi banyongo ke avril salaire ekobima ti sikoyo banyongo bakomi obakisa banyongo ba pourcentage merci tozalaki na rond-point Petrobase tolakaseli ya makasi awa vraiment balembisa po population aya kosomba biloko na ye. Merci beaucoup. Je crois rond-point Petrobase. RO, tout tourné émission, il est déjà 12h. Il est déjà 12h. Papa. Il est 12h, je crois 30. Na ya awa, ba roulage bazal sous-suité.
Bon, bah, il y a cop, bah, checker, bah, très bien, on va papa, comment on Jean-Luc Ayet. Jean-Luc Ayeti, comment on les a pas pour prononcer? Bah, comment on a coûté un angle? À part ça. Pour ça, on va vous allez, papa, vous allez. Gemina, Zambo Kamoko, ils en d'abord, non. Et à Kimia. Kimia, Nandingue, il y a Ouligo, Bakassi, Basabute. Koulouna, ils ont raté. Par rapport na bamboka musune tolanda kana ba information awa kimia watu yambaka mutunyoso za mutema ya kuyamba tuyambaka mutunyoso tala lelo ba indien ba yi bandande ba ucho ba yi donc mboka ezoko voler de tozana mutema kuyamba donc tozana posa ya développement très bien tozana posa ya développement ba uti mboko tikana peso explication na mboko oyo kombo nango gime Gemina nangwa kazali ngemelina kosangisa mabota. OK. Omoni mboko zemboko ya kosangisa mabota. Ndingo za soko file pachi beton. Ai bati awa tolingi emingi. Tolingi emingi pote. Ko koto na ina gouvernement. Tozali komona moi basien musu par rapport na 18 ans passés. Na régime eleka. Moi biloko toujours mono moi makamusu toujours mono malgré bandoki baleki po bato bautaki na FCC bari wana bazolinga kolokoye bon bazolinga kolokoye ko bebisa kolokoye balinga kolokoye kolokataki bazo ko diaboliser ye OK papa na ye mosusu we bato fachi bangwe même bato ne tomoni bango te OK yango wana tozoko zila te eloko nyoso azoloba aya ko concrétiser yango. Est-ce que vous avez dit que information c'était à quoi la biso aya ko tala bana sidi ba donc bozo lengela malamu pona oyamba ko lenge to yamba ye mongo akusutuka te bo bano ba nganga ne kana ya sango to ko yamba ye na niveau moko 0 te soka zongi hapa na mais niveau pousser la kumela aya ko mela soki ya ina kudro liboso amela pousser te non, il est intéressant. Alors, chef de l'État, vous risquez de la poussière. Soga yé goudron na quantité pour ce qui est moment elanga lelo moule betao ndeto za bien boy moule zo beta na peso merci ba leader nyonso basangana batika komoni ba biloko ya loba ba kroka jambe et quoi boutique na zéro pour le développement na mboka développement na mboka za raté yo pesi ngana pesi ya pesi to sangani to tongi mboka ese ko tongi biso mboka ngonde banani to zila ka pe bapaya te na likanisi la biso moko to za yini to ko tonga mboko rapidement merci beaucoup babi moi mutino mo yé bien babi moi si koto bala moi c'est dans la facilité babi d'autres ama capacité et voilà c'est ça bon makamona moi babi d'autres apina makamona moi sina mobali za kama kama bato mibale et d'autres pour no bale babi d'autres amuke bon babi bangala bateka bala na bango ah bateka kate yego za kombe awa tuzana no ya wana faki au départ de awa tuzana mutema moko ya kuyamba bato nyoso soko yé olingi mosi okosola kama symbole pour la kisatete olingi mosi na yo mais ko badota ba $2000 nenge basusu bakelaka na Rwanda soki na kombe de mungombe bele wana po basomba mwasi bakena fete nango oyebi yango mais awa pana biso yo yimo webele oui mais webele tena mabala bato ya Rwanda bato musu bakena fete na Rwanda na ngombe ça combien merci nala na tatote merci beaucoup nazana gemena to beta biloko bon s'abonner à la chaîne sur YouTube à Kimia Balobi TV. Tout sur rapport Congo profond, na CPL. Merci beaucoup. Je vous abonne. Là dans la bana sambo. Hein? Bana sambo. Yes. Ah bana sambo. On a beaucoup ko la biso ba équatorial to botaka mingi. Ba botaka mingi. Bino na ba vive baluba na oki baluba bota pe mingi. Ah peut-être. Bana sambo atana bien. Tanga na moite to kaka to cascade kaka misala ezate bana sambo sambo to débrouiller na bango bana sambo alike bele to so débrouiller na bango yo so sani o samsani na ga chauffeur mais chômeur okumbaka ma chômeur na chômeur na kumbaka mais chômeur ah misala ezate vous avez combien d'entreprises ba société minene awo la société minene ezate moi moke ba Congo Futuro
Indien yo. À part indien, société mosusu nini ezali. Ba indien bafuta bino pe mabe. Mafuta ka mabe. Indien awa bafuta ka mabe. Bafuta mabe. Ministre ya travail na gemena. Indien na ba chinois ba bafuta ka mabe. Mais oyebisa Jean-Pierre Liaou. Maloba nyonso alobaki na Mars. Tolandie na sikisiki to sepelaki. Azoloba avec détermination. Yo mo loba mamuna yo azoyoka. Pour avril alobaki. Wana Liaou, ministre d'État. Dato za na le 21 mai. Bozeki avril o ya 2023 o to ya 2022. Voilà. À suivre. Merci beaucoup. Merci. Telema tolobela mboka ye. Wele tosuwa kabimisa na poasa. Ba député to